Shalom peuple de Dieu, shalom, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, bisika nyonso bokuta mitika nzamba lola apambola bino. Neka koyebisa ndeko moko, oyo koma komima charge moko boye, ozolinga kokitisa charge wana te. Omema mikumba moko boye, ozolinga no kokitisa yango te. Soko vandi yo moko, owandu kotala vino ale passé. Okomi koloba, Gapenda nazaka moyibi batu bayebanga ndumba batu bayebanga moyibi batu bayebanga mosopi bazemi mobomi mabala batu CV na ngapenza ya le passé eza vraiment ya kopola ngai penza na kopi mapena société na kopi ko telema leo na miso batu pena loba est-ce que ngai pe leo na ko sala pe makamba minene pe na vie est-ce que ngana mabe na sala est-ce que nzamba ko sala ngape bolamu ndina tamboli saka vraiment vie na ngai ezaka dinte na miso nzambe nazalaka moyibi mosopi bazemi nombo bazemi kutu na longola na bosa na parce que tellement na sopara mingi na sala kindumba réputation na ngai beba. Est-ce que ma beau pensa na sala vraiment? Est-ce que nzamba ko limbisanga? Est-ce que celui n'est pas nzamba oyambangai? De kokoma ko me poser tant de questions. Ou comment ko se culpabiliser yo moko? Ou comment ko me tuna ba question kili. De konangai. Ne ko ebisa yo. Nzamba linga muto masumu. Alingi okalo lengi ozali. Alingi okaka na mabe oyo yebosana na le passé wana. Alingi okana masumu yo koma ko condamner na charge na mikumbo yo mema lelo boya ko kita. Yesu alingi yo malgré mabe osana na le passé. Yesu alingi yo malgré bazemi yo sopa. Yesu alingi yo malgré kindumbo yo sala. Yesu alingi yo malgré inceste yo sala. Yesu alingi yo malgré bandaka bangango yo kota. Yesu alingi yo tel que tu es. Jésus t'aime. Jésus-Christ de Nazareth t'aime. Alingi yo na bolinga solo. Soka tika kalola kitaka na se. Ayaka pona biso bata masumu. Ayaka kokufela ngai na yo oyo CV beba. Yesu ayaka kokufela ngai na yo. Nda tika ka trône ya gloire. Atika ka trône ya grâce ya gloire. Nda kitaka na se po ayaka kokufela ngai na yo muto masumu. Yesu ayaka pona yo ndumba. Yesu ayaka po oyo zobenga moyibi. Yesu ayaka pona ngai yo mobomi, moyibi ndoki. Yesu ayaka pona biso bata masumu. Ayaka kokufela ngai na yo. Ko se sentir coupable te. Ko mema mikumba na yo te. Alobe alinga muto alinga masumu te. Yesu alinga alisumu te. Mais yo muto masumu Yesu alingi yo. Peu importe, nous tambolisa bomu na yo. Jésus-Christ de Nazareth t'aime. Et puis alingi yo na bolingo solo, na bolingo ezanga condition. Alingi yo na bolingo solo, peu importe ma benyo so yo sala na le passé na yo. Tika ko se sentir coupable, tika ko mona lokola ke nzamba bwaka yo, nzamba oyamba yo te so yo koluka ye. Bible zo ebisa biso Apocalypse chapitre 2 verset 5 totangi na kombo na Yesu. Bible zo ebisa biso boye. Souviens-toi donc d'où tu es tombé, répands-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon, je viendrai à toi et j'ôterai ton chandelier de sa place. Au moins que tu ne te répandes. Amen. Bible zo en Apocalypse 2:5, Bible ebisi boye. Souviens-toi d'où tu es tombé. Yesu lobi kanisa ka bisika nini yo kweyaki. Répands-toi. Répands-toi. Kanisa ka siko kweyaki. Yaka pa na nzambe sopela motema na yo yebisa nzambe na sumukaki na ibaki na inaki tanga lisumu na kombo na yango ko bombe na nzambe mabe yo sala na le passé na yo te tika komema mikumba komema ba charge wana nzamba zo kamo ndenge zo mema mikumba na yaka na wepa na yo yaka na vino na le passé na maboko na yaka yemo ka mdenya ko changer vie na yo totali na Bible histoire enfant prodige asenga ki bomengo papa na ye asenga ki bozue papa na ye pesanga bozui asenga papa na pesa ye bozui donc papa na pesa ki ye bozui akazu bozui wana mbongo papa pesa ki tel mezala ki ebele azu mbongo wana akeina ngo akena ye kosala ambiance akena ye kolia e na basi ya ndumba ekomela ekosala na ye mobulu ti mbongo wana esilaki akomaki penza na suka akomi kolia na bangulu akomi kolala na bangulu
tellement passé les kaki asilisa kimbongo na une ambiance et si kazalaki avanza le biso na bina yo kasoni ngande mna continuer kana ba souffrance oyo so na bina zonge papa na ngai tena yo kasoni ke na zwa kimbongo papa pesa nga mbongo ebele na ina sakani na mbongo ango mbongo esili so na bina zonga te ngande mna continuer ka koliana bangulu na ndola la ka isika mona bangulu to pasi ya boye malamu na zonga ka papa na ngai na kende ka ko senga papa na ngabo limbisi papa limbisa nga malgré na zwa kimbongo na kina sakani na mbongo na sali ambiance mbongo esili et reproduire te mbongo boti te na sili songo na ambiance en tout cas papa na epenza ko bwaka ngate yambanga kaka enfin prodige sala ki bongo tellement passé les kaka bino na zongela papa na ngai papa na ngaza na mbongo papa na ngaza na bozo za na nyoso ngana ko continuer ba souffrance boete malgré na sali mabe na zonga kana sama ko la papa na ngai ndenge moko pena biso to benga bibana nzambe malgré tout ça mabe malgré tout ça la masumu parce que tout homme est faillible nul n'est parfait biso tout ça bato masumu toza ko lutter vers la perfection nul n'est parfait qu'on se sentir coupable qu'on se sentir culpabilisé pour la mabe yo ça na le passé na yo et condamné yo te ndeko na ngai Zunga, ndenge enfant prodige azonga ki. Tant enfant prodige azonga ki papa na ye. Papa na tanga mona ki na musika zoya. Ya ki na makanisa enfant prodige tanga zonga bia papa na ngaska konzima ngai. Azona makanisa tanga komi na liboso papa na ye. Akoi na sama kona papa na ye bisi papa. En tout cas, zonga ta lokola musai na ndimi na sala ki mabena ki na sakai na mbongo eboti te. Na passe leki na koi mbongo no se sili na ambiance. Nazoni ka zwanga ta lokola mosali zwanga ta lokola serviteur na yo mais ko bwaka nga libanda lopango na yo te na koma ta mosali mais nazalaka na sa makolo na yo papa tanga yo ki maloba na fa prodige aloba ki sala ki papa wana pasi ayebisa lobi non oza mwana ngai na ko bwaka yo te abengi basali li mwana wana feti malgré akima ki e malgré akene ko sala ambiance malgré sakana na mbongo papa na bwaka ki mwana nete tanga yaki ayamba ki asela ki feti azongisa ki na sama kolona ye ndenge moko pe na biso bana nzambe na biso aza bolingo qu'on se sentir condamné te mabeno akale condamné yo te et emprisonné yo te babé sana na le passé yaka ko sopela papa na yo motema yaka ko s'humilier liboso a trône ya grâce yaka ko ebisa nzambe na ndimi na za mosumuki na ndimi na tambolisa ibomo inanga mabe na ndimi na salaki yo mabe tanga leloko na kombo na yango ko bombela mokeli na yo eloko moko te ko bombela nzambe eloko moko te lisumu nyonso yo salaka yebisa nzambe komba lisumu wana confesser mabe wana yebisa nzambe na yibaka na bomaka na kotaka ndaka banganga na salaka moto mabe na salaka inceste nzambe tanga zomona sincérité motema na yo alobi il est juste et fidèle pour nous pardonner de toutes nos iniquités. Dieu il est juste et fidèle pour nous pardonner de toutes nos iniquités. Aza juste et fidèle pour nous limbisa mabe na biso iniquité za masumo to sala consciemment oze ba ko sumo zo sala vraiment que ça na ngoli sumo mosali nzamba lobi alimbisaka alobi yakaka sopela motema no reconnaître ka ba faute no reconnaître ka masumo no reconnaître ka mabe na yo nzambe a olimbisa yo et repens-toi tango senga nzambe bolimbisi rassure-toi nayebi ke na makasi mo ko te sans nzambe en tout cas pesanga makasi na longa lisumu oyo tozo courir biso tout vers la perfection nul n'est parfait et tel toza na mokili oyo to bando koya kaka tondo telema parce que nul n'est parfait. Bible dit que 7 fois le juste tombe, 7 fois il relève. Attends juste ba koy 7 fois. Reconnaître ka ko sala ki mabe to koy lelo, o sala ki lisumu lelo. L'obiso koy na lisumu wana ndeko na ko se sentir coupable te, et culpabilisé te, et condamné te, et emprisonné te lisumu wana. Reconnaître ka na sala ki mabe zonga suna sama ko nzambe senga ka bolimbisi.
Senga eka bolimbi, ko garder ma sumu na ote, ko garder ma bena ote. Et ko ripe ko arriver au koi, mais tant mon oso to ko mona ki obeti sa mi libaku, ko koi na lisumu ko va kotika te, zonga suna se, na sama kwa nsana. Yebisa limbi sona ma be ozo ko kotika te, en tout cas limbi sanga na makasi nga moko na okukate, nzambe limbi sanga sukola nga na makila na yo, peto nga na makila na yo, pesa nga makasa kolonga lisumu nzambe, aza capable ya kolongi so lisumu wana. Et puis tant kotika lisumu wana ko zonge na mo lisusu te. Ko zonge na mo lisusu te, car le salaire du péché c'est la mort. Lisumu nyo surtout eme makana liwa. Lisumu za kelengi pona osala yango. Tango osala lisumu kindumba eza elengi. Komena masanga eza elengi. Koyiba eza elengi. Ezala kelengi. Lisumu ezala kelengi. Mais conséquence nde yango nde tikala na ba vie na biso. Conséquence nde yango nde eme makabiso na liwa. Le salaire du péché c'est la mort. Yango wana il faut ko bondelaka ko senga mawana nzambe tango ko senga nzambe mabolimbisa mabe na yo ko taka ko généraliser batute o to salaki masumu nzambe to yibaki to zalaki ya to bato bomaki ko taka tote yo eza likambo na yo na nzambe ozo sala repentance na yo na nzambe sopela nzambe motema na o sincérité motema ko généraliser te o to zalaki na ba camarade nanga to yibaki na ba camarade nanga nzambe limbisa biso na ba camarade nanga to zalaki ko généraliser batute. Soko sengera ba camarade bolimbi c'est ça na ngoma bete na mabe osala ki ensemble mais pour l'instant yo kena ko réparer na mokeli na yo bandana nuko confesser mabe na yo bandana nuko talisa nzambe masumu na yo tanga yango na kombo na yango nzamba to ebisi na yibaki na bomaki na tonga ki na sala ki bo autant sincérité cœur na yo jamais ko trahir yo jamais ko beta lisolo pa mutuke ayaki ko senga bolimbi c'est ayebisa nga yibaki ayebisa nga bomaki ya sobaki bazemi non et quelque secret yo na mokeli na yo yenda ko na ko vérifier na makila na yo ekulaki ya 2000 sur la croix parce que soka tika ki kitsa bokonzi na kitaki na se ayaki kokufela biso batamasumu soki biso no tozaki parfait na mokili oyo soki biso tozaki malamu Yesu alingaka tika trop na été à grâce aya na mokili oyo salite na mokili ya masumu alinga sala ngote alobi ayaki pona bato maladi ayaki koluka bata maladi eno bata maladi baluka ye ayaki pona bata masumu ayaki okufela ngai na yo bata masumu nde atikaki kitsa bokonzi na ye po biso tobenga mabana nzambe po lelo tozwa bolimbisa masumu po lelo tozala racheté par les sang précieux na yango soko sali mabe ko se sentir coupable te nzambe alingi yo malgré mabe osala na le passé aza capable ya kosokola vie na yo aza capable ya kobongisa CV na yo. Tomona yango bandumba bakoma ba pasteur miyibi bakoma basale na nzambe bandoki bakoma kosale na nzambe tomona ba témoignage nzambe aza capable ya ko changer vie na yo nzambe aza capable ya ko transformer yo salaka repentance sincère liboso nzambe et potika molimo santo tambolisaka yo parce que nul n'est parfait to courir biso nyonso faire la perfection nzambe pesa biso makasi bo na mbeba te to ko na libaku te to kima masumu nzambe asunga biso po na makasi na biso moko vraiment Dieu t'aime. Jésus-Christ de Nazareth t'aime. Il t'aime tel que tu es. Peu importe ma bien surtout ça dans le passé. Quand la mise va douter, et ça moutouma t'aime ta koufela qui on est koulousu. Yesu n'aime ta koufela on est koulousu. Yesu n'aime pas qu'il y a soigné pour la yo motomasumu pour la ngai na yo batomasumu tous à la sauver. Qu'on se sentit coupable té, qu'on m'a culpabilisé té, qu'on se sentit condamné té, prend prisonnier té pour la mabé oyo ça dans le passé. Jésus-Christ de Nazareth t'aime. Ce qu'on bomba quand ma na yo ozo banga ko pusa liboso nzambe e kozala pasi pona yo e kozala mawa pona yo Yesu alingi yo kolanda koloba batu te yo kanti pena mabe yo sala masumu yo sala nzamba ko limbisa yo na ko asire yo na ko ebisa onde ko na nzamba o limbisa yo soki nzamba limbisa ki moyibi o sur la croix ko ayebi atande ba sambela kate ayebi atande ba jena kate ayamba kutu Jésus-Christ de Nazareth était comme son Seigneur et Sauveur mais azwa ki grâce ya ko kota na bokonza likolo malgré ki moyibi na ye a trouvé ki grâce na miso nzambe moyibi wana kota ki lola malgré ki moyibi ne parce que azala ki crucifié azala ki mota masumu ba crucifié ke parce que ayibaki ndi yango babaka ki ne kulusu mais Yesu atalaki te ke aza moyibi atalaki ki moyibi na ete atalaki masumu na ete atrouvaki grâce na miso nzambe moyibi wana malgré masumu na ye oyo babomelaki yo babakaki ene kulusu azwaki grâce na miso nzambe akotaki lola malgré masumu na ye ebongo yo ndeko na ngai yo kutu ba crucifiaki yo te
On se sentit coupable pourquoi? Au bout ko senga bolimbisi nzambe bolimbisi pourquoi? Ko boya ko poussa na pembe na nzambe pourquoi? Nzamba lingio. Ko nda va dire ba tout nzamba lingio peu importe mabe nyoso sala na le passé na nzamba lingio ka ndingo zali. Alingio ka na mabe na yo. Alinga lisumu te mayo muto masumu nzamba lingio makasi. Alinga ko makasi. Ya osenga eka bolimbisi reconnaître la faute na yo senga bolimbisi nzamba bolimbisi alobi pe soki alimbisi mutu abosanaka. Autengelo mabe na ata mukolo moko te. Mabe nyoso yo sala na le passé na yo ndeko nanga. Soko yo kwa voué yango pa na nzambe. Osenge bolimbisi. Asokolo na makila na ye. Alobi tanga limbisa mutu pe abosanaka. Alobi ata masumu na soko yo motane lokola ngola. Yako komisa ngo plus blanc que la neige. Aza capable de soukola mabe nyoso sala na le passé na yo. Pe a commission plus blanc que la neige. Soka limbisi mutu pe abosanaka. À moins que yo moko bana ko se sentir coupable que nzamba limbisi nga ite non nzamba limbisa pe abosanaka. Ata mukolo mota otangelo ba avortement oyo sala. Ata mukolo mota otangelo ba zemi oyo sopa. Ata mukolo mota otangelo ko yiba oyo yiba. Soko reconnaître kama beno sengi yo limbisi abe limbisaka pe abosanaka. Nzamba lingio. Reconnaître ma bena yo fuka matango po senga ebo limbisi effacer pe mabe wana nyoso osana le passé na mutu ne effacer ango kotanga ango lisute po soka limbisi mutu abosanaka loko nzamba abosanaka mabe na biso abosana masumu na biso soki to senga ebo limbisi yo pe mutu osala masumu na bosana pe ko sala ka kindumba bosana pe ko izaka moyibi bosana pe ko zaka ndumba kotanga ango lisute na CV na yo po yesa effacer ki mabe nyoso sala na CV na yo esa effacer ango a effacé en déjà yo kotanga ngo pe lisute ko beta pe lisolo na ngo te bosana yango ponza be bosani yo pe bosana maintenant tika nzambe atambolisa yo amema bisika lingi pe asala na o ya lingi yango message nga na yika to partager na spande ko na ngai soki message yo sepelisi yo ko bomba ngo pona yo moko te. Partagez vidéo peut-être que sur ndeko moko nzambe aozanga te ko pambola yo parce que vous contribuer na musala na ye. Ceux qui peuvent s'abonner dans la chaîne ou te s'abonner, commenter, aimer, partager nzambe aozanga te ko kanisela yo. Ceux qui Jésus-Christ de Nazareth azongi te ceux qui pèse sous souffle des villes, on a tout pour la prochaine vidéo mususu. Que Dieu vous bénisse. Bye.